Bienvenue vraiment dans notre tranche spéciale qui est une émission socio-culturelle oyo ezalaka émission moko vraiment elekaka na site moko kaka oyo tobengaka Eco RDC ya le PDG Jean Thibaut Tshibwabwa. Émission na biso ya lelo oyo boyebi vraiment Paradis des Stars, tolukelaka bino ba stars. Soki oza star to koleka te. Awa Eco RDC ezalaka mpona ba star. Lokola ma oyo tozoyamba lelo azali bongo star, ezala vraiment mpona kosala bino plaisir ya koyambela bino moko ya ba artiste oyo asalaka art dramatique mais na kombo ya Chicago. Chicago, bonjour. Ouais, bonjour papa na ngai. Nasepeli komona bino boye na mabele na nga na Bandal. Eh, nasepeli vraiment makasi. Eh, ntango déjà na poto baomona déjà babi ah, oyo Chicago j'ai na catalogue. Eh, Yves Bonzeni Mambasa place azala yango. Kitoko. Chicago. Mwa portrait moke ti mpona bana poto oyo mpe bayebi yo na oyo bayebi yo te, mwa biographie moke, salaka mwa résumé moke. Bon, Chicago Koyame abotama le 17 mars 1982. Eh, nabotami na Kinshasa. Ouais, Chicago abotami na famille ya 12 personnes. Nga nazali 10e. Toza 6 filles, 6 garçons. Bon, maman aza, papa azali, maman akufa. Ouais, yango wana Chicago aza diplômé, juste kaka diplômé. Biographie oyo esili te, biographie artistique na yo mpe. Bon, Chicago nde aza boye, Chicago akota théâtre na 2000 ans. Le 17 février, nde naza boye, nakosi 17 ans na monde ya art. Na 2018, nakokisa 18 ans. Mpona banda théâtre na 2000 ans, a na kina joa na groupe ya V12. Mpe na banda na groupe ya V12, ntango V12 na président na nga sai sai, mon président V12 bambote mpasi oza na Londres, napesi bambote mpasi ozali V12 na président sai sai, ntango balongwe paka Diombo, ntango baye kofungola groupe na janvier, le 15 janvier, biso soki tokokota na ba le 17 février na kanga date wana na 2000 ans, nde ti lelo nazali na groupe ya V12. Président sai sai akenda, ba Ginola, ba Orly, banani bakenda, biso toza tina ba Belcanto, toza ti lelo biso nde toza ba chef, nde na minute na chef de rêve na groupe ya V12 kwa Nzambe. Nde lokola aza na Londres, biso toza na Kin, tokamba groupe ka nde ezalaka kaka. Chicago. Chicago, na bosi Chicago aza na mwana ne ya mwasi, mwana na nga aza na 11 ans, bientôt 12 ans. Fillette na ngai aza na 6e primaire. Chicago, koyoko kolanda 17 ans na monde art dramatique, tokoyeba okombina yango nde nini, classe art dramatique okombina yango nde nini po ekende nzela moko? Bon, Chicago ntango na bandi théâtre, nakoloba nazala no chef te, nanosa mpe banzonzing te, nanozala série wana naoyeba président V12 passe azali na Londres, tono répété à partir ya ba 17h30, tobandi répétition ti 20h. Nga vana nazalaki na wuti rep naye nalongwe bilamba eza fruit ya Nzambe asalaka bato. Soki mosala olingi mpo nayeba nalobaka théâtre eza passion na, eza vraiment mosala na ngai ya passion na ngai. So nauti classe na ye, nalongwe uniforme, nalongwe nini, nazwi vraiment tenue na mati na ngai, nake répétition msu transport eza te, makolo na ngai na souffri na théâtre, nanokende makolo, tono répété na magasin, ngai navanda na Bandal, naoke vraiment makolo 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 ti magasin Kitambo. Makambo nyonso naoloba oyo, noko naoloba oyo, Yves Bonzeni Mambasa ayebi na vie na nga, Ayel Nitro le patriarche bayebi mpo déjà bayeba nabeti bango histoire oyo. Nalokende nakei bu ti maleme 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 tema président V12 ando osala, soki otangaka ayebi ke batango okabwa même ti lelo, soki oza na université apesa vraiment mutu tant ke yo kende, soki osisi boye oye, yo kende boye, soki osisi boye oye, même si Alain MKP ayebi makambo na oloba na. Mais sikoyo okombinaki théâtre, okombina yango na art dramatique quand même nde ozoloba wana, mais est ce que oza kose rappeler intégration na yo ntango okotaki na groupe ya V12? Oza kose rappeler ezalaki na nini, osalaki, ojouaki rôle nini, souvenir nini ogardaka jour oyo os'intégraka vraiment na groupe ya V12? Ah, bon, pour moi, ngai nalobaka na bathéâtre meza ya ngai ya passion. Pourquoi ngai nazala na mposa kota théâtre te? Masa moto wana otanga na ye, totanga na ye na sixième, na deuxième ou troisième secondaire. Après ayebisi ah nde eza boye, funa kokota théâtre. Ngai abi ah nazwa numéro moko boye, bato moko tilongwa paka Diombo, nazwi numéro na bango, nabenga to nabengi président, kozwa président V12. Président V12 abi ça va, boya na Tabora numéro 15. Bu nazwi mpe bamaster mitiki banini banini, totiki bauniforme, todame loso mafuta kua, toleli loso mafuta epa bamaster na mbwengi. Tant tovile toyando okende, tant tokomi kuna nayeki mpo natika master, président V12 ayesi non te, bino nyonso misato bokota. Ngai bino nasala théâtre te, nobanda yango ndenge nini? O te, fo kokota. Ngai ah président, nakoka te, wana moto asoni nakoka te, nakoka te. Ayi bokotaka. Premier jour, mama Elaka, mama Elaka mo atikala apasa esai mpe mama Elaka ndo asesa to test ye wana. Ngai na no joue na nkombo ya Magwile, apesaka nkombo Magwile wana mwa moke, naatala mandefu te, Magwile. Mais susu bato atali sorobondo mo tosala na basaisai boye, nalinga miziki, nakoyemba, nakobina. So ozalaka bamusicien, toza badanser na bajinola, totala mafilme, nazalaka nzoto mike kaka pembe, mpo moni naza bato misusu bakoma kobeta nini kia bapembe, baproduit moko boye. Même si lifanto na ngai so bomoni ye, bokamwa, bansusu babulaka ke mwana na ngai mpe te. Nazongea mpo bato bakoma kotuna ngai na bafacebook, napesi bango mpe réponse na bango. Nde apesi nga test abi na test ya nini ke babeti nga, tobeta bale na bamaster, babeti ngai epai ya vie moko boye. Nakoyebisa bamama na ngai to nakoyebisa bamama na ngai, sikoyo baye elulu, sikoyo nanakoka te, naki kaka nake: "Mama, babeti ngai, ah mama, ah mama, ah." Babi non, tete ezala boye te, biso nakoka na ngai te, nosala ndeni. Basesi baninga mosusu test, masa moko akoka na test, Olivier Kiolo, napesa mbote, mpasi aleki ya Willi Mambo, akokaka nini test wana. Ntango asali test na ye, akoki yango. Nga ah, nga théâtre nakoka na nga te. Masabi te, lokwa tondotanga école moko, biso tout tandokende, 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 bu eyeko arrive ntango toyozwa diplôme na master. Master mpo yango abi non, il faut akata classe e akata théâtre, akota université. Tellement biso baparent na biso bama bazali na bambongo, totangi na bapasi, biso baoyo famille pauvre, tozala na pasi, tozwa vraiment chance moko te kota bauniversité. Batika biso kaka na monde a master mpo yango akoti na université. Bu tokomokende na masana, masana kuna ezali lukombo, tokokende na masana, masana akata classe, akomani oyembela Nzambe ti lelo, ayembela Nzambe, ayembela Nzambe, aya na belle voix. So naza na voix wana, mso nanga nakende ata bamaison mère, voix masana ayembaka wana. Bu eyekoarrive mpe masana nde natikala nga moko, nanoke malemi malemi. Président mpe nakanga, président nanga mpe 12 aloba abi komona na omona yo olingi théâtre te, mais wana eloko moko na kati na yo, un jour ebima. Moto atumbala ti batia na se ya moto ya mbeto te, ekozikisa mbeto. Lelo namona o moprésida na nga V12 kwa Nzambe, nayeba te lelo na opesa eloko nini. Mais sikoyo na kati oyo te, eloko ma motuya oyo bandeko baolinga bayeba: ntango oyaki epa V12, osalaka nini mpo econvaincre V12 mpo azwa yo, akoti yo na groupe na ye? Ozwaki eloko nini bapesaka oyo wana olobi orataka? Sikoyo mpo kota, oconvaincre ye, osalaka eloko nini? Bon, pour moi, ngai nalobaka ntina te, ezala na ntina. Pour moi, c'est ngai bamonanga ntina te, nga vraiment bamona Chicago aza ntina te. Nakoloba ngo esalaka nga mwa mpasi mo boye. Nzambe kaka nde asalaka bato bazala lobi. Tokutaka bajinola deja, bajouaka baorly, banadine toto Pacifique, napesa bambote mpasi wana na poto na mobali na biso, tozala bato banda na bango batéâtre bango wana. Bingai na Belika, tomona biso bato moko pamba. So baosala scénario, il faut kaka bango bino so bojue, bato baoseka bino, a eloko te. Mais soki totali lelo, soki totali lelo, bato basekaka biso ya mosusu bakomi bapesi Chicago akomi te. Ngai esalanga kaka mpasi eloko wana. Vraiment, ngai vraiment bamonanga mutu pamba. Naki mutu pamba no ojouaka eloko nini? Naki mutu pamba na oyo, eloko nini esalaka kojouer, ekotisi yo na groupe, econvaincre président no V12? Bon, ntango bakataka nga na test, président V12 alobi kaka abi te, bazalaka barepetaka kaka po série omoni, série oyo bautaka kofungola groupe, bakataka bomoso groupe de eza evandi, bakokata mpe babengani yo. Mais soki boti ofungola groupe sika, balingaka nini? Barécupere nanu bato, barécupere bato, oyeba oyeba te, barécupere nanu bato nyonso. Awa récupere bino sikoyo, bakomi sikoyo akomi: "Ah, ça va boye boye." Même si Patrick Alcam mpe ayebi, na betela même lisolo, omoni question tuna nga yana, bato so batuna nga na Facebook, na bawhatsapp. Patrick Alcam mpe atuna nga question na Héritier Kitoko, batuna nga question oyo, na répondre mpe bango. Chicago, senga na comprendre bien mabosa Jean Thibaut Chibwaba ainsi que le vieux Capita Luciala Lola na Lola na baroda Molembi. Se na comprendre bien, président V12 azwaki yo mingi mpo na aspect, mpo déjà groupe déjà ntango deya bato balongwe na bango, baokipe na bango, bato akozwa te. Ti sikoyo totunaki eloko nini oconvaincre président na biso V12, ezomonana te. Donc seke bazwaki yo mingi mpo na aspect, mpo ozorapele nga mpe ke kimundele na yo ezala yango ya produit te, eza ya yo moko, aspect ebele yango ebendaki Chicago. Non, omoni so oza scénariste, omoni so oza scénariste, otala motu mosusu akoya boye, ayokani soni kopo. Motu soki otala boye, aa na travail, mais oyoka soni. Tema azali moto ya soni, non, asala théâtre te, mais oyoka soni. Se président V12 ataki oyo aza na eloko momi aobatama en tant que azalaki scénariste, atali abi mwana ofui ezali. Nakoloba nde lelo Chicago, avant nga nakoma na Poto, na epate déjà, na epataki déjà na Kini déjà, na epataki déjà film mo tosaka, La fille du sénateur. Ntango baolobela quatre principal, wana banda olobela nga, me nazali principal te. Acomprendre, na epataki déjà mpe komaki ke seri wana basalisa, toke sai V12, toke ba ACF. Nga nde kokende mwa moke maintenant que joue na ACF, nga nomona ngo Sorobondo. Sorobondo, bato bayebi Chicago na Sorobondo. Ya Sorobondo, bamona Chicago azali mwana moke. Najua film na Sorobondo, najua Potanage mpe, najua Potanage, najua bafilm mo wana avant nakota monde ya nzonzi. Lelo nayeba na uteke nzonzi ezalaka ndenge nini. Donc atinda bango bambongo, bamia na bango, biso toyebi na biso eloko moko nde ezalaka nango te. Donc c'est non bien, c'est non comprendre bien vraiment. Donc sinon olanda Chicago bien, Chicago bimi na nzonzingi te. Chicago sikoyo obimi na nini? Na bathéâtre kaka nde toanda otala, batielaka biso premier épisode, deuxième épisode, troisième épisode na bachaîne na biso. Ndenge ezalaka, bachaîne yango etondani ebele, totanga bakombo te. Donc soki yo obimeli bongo, yo obimi na monde ya CD te, na monde ya YouTube nanu te, obimeli nano na monde oyo ya TV na biso moko awa wana, Sorobondo kaka. Oui, ngai lokta mabe te. Chicago, V12 eza fula ngai à partir déjà ya Kine. Abandaki déjà naye, nayebanaki, ezali mpe mosusu vie na nga. Nayebi te soki tosolana lisusu lelo te, tosolana na esu te. Kaka ndolo azala na mikili, nayebi te seki na nosala à partir ya Poto de asepelana na ngai na film boye. Wera ayembela famille na bango nani. So obosani, obosani na mpo bato ya Poto bakokosa biso trop. Kombo ye na oloba ngo Glodi Shalamama, Glodi Shalamama. Deya basepelaka na nga wana na mwa moke. Nayebi na nga te makambo eza so basepeli na yo boye, mais nde ye koarrive déjà na V12, natiaka ngai na bafilm nde na Kini awa. Deya bato ya Kini bayebaki ngai wana. Na Poto vraiment bayebaki ngai te, bakonsomaki ngai te, mpe nano baza nano bakonsome ngai te. Ngai Chicago naa na eloko kati na ngai, naa na eloko, naa na talent na ngai vraiment. Na bango naa na talent na ngai kaka nde na bamalemale, naa na premier niveau, deuxième niveau, ntina koma ba 17e niveau. Ngai aza na nga mbanga te. Ngai vraiment alobaka public bajuge, même bato baza na Poto bayebi ke mingi so na joué ka. Bafélicitation bapesaka nga, merci beaucoup na bafélicitation bapesaka ngai. Naa na eloko na bodécouvrir nga te, bokodécouvrir nga ntina mona a nakokisa 30 ans. Boba non, ana fui ana eloko moko boye ya bomba acomprendre eloko yango eza vraiment. Chicago, koyoka ozo koloba, tomona oza na confiance à soi-même trop. Yo moko oza na confiance na yo, mais tokoyeba na monde oyo art dramatique oyo ye osali 17 ans na oyo obandaki epa V12, tokoyeba innovation na yo mema eza nini? Bajosé de Londres bayela biso forme na kati ya théâtre, azwi makambo moko ya miziki ya kimusicien, mwa démarche aya tiango na kati. Igor 2 minutes, ndeko na nga, esika oza vraiment, aye na makambo boye na théâtre. Ba Hans Luzolo baye na makambo, la Duchesse aye na mwa kipede na yo. Ermo tomoni oyo bacaleçon na bathéâtre, bacaleçon mpo basi ya Poto bamonaka motakala no ezalaka pembe, mpo basi ya Poto bamonaka bo eskize ngai bandeko na nga mpo na mwa kokota mwa sans tabou, bamonaka ke non, Chicago mpo azalaka mwa bor monene, mpo basi ya Poto balingaka bongo, mpo bando obenga bengo pampamba. Ezalaki nde innovation oyaki na oka ya bacaleçon? Ah non, non, mikolo na je na bacaleçon te. Mama Lili Lubaki, mama Lili Lubaki. Osali yango deya na 5 pièces mobimba, 5 pièces mobimba ozalaka na bacaleçon ti batika yo kutu kote moko osala rapport na nini olingi okomisa yango solo ya Chicago. Mama Lili Lubaki asaka deya mwana osali deya te koki. Mama napesi mama Yves Bonzeni Mambasa, napesi ye. Mama Lili akoma yeda osepela na motakala Chicago. Oh, mama, oh, mama. Bongo bamama Poto basepelaka na bato bagene. Te wana te te, eza conseil kani bapesaka ya conseil apesa wana ya mama oyo na famille. Mama Lili ayesanga bina nga Chicago nde eza boya mwana quand même olobi osala foyer na yo banini banini, il faut ozala boye. Apesaki nga taka mobali na ye, papa Edi Bonzes, papa Edi Bonzes, motema mama Lilulu, bambote mpasi bozali boza ya ngai. Eza mpona bongo te. Nga Chicago na ya na eloko nini na monde a. Premièrement, nga Chicago to na no jouer nanda komikumisa trop, nabima na eloko ngai. Ah, bato bajouaka kingai kingani, ngai nde nani, ngai nani nabimaki. Chicago mingi babengaka Chicago jeune na catalogue na bachicago jeune. Ezali catalogue ya nini? Catalogue ya beauté physique, comprendre nde olobela nga na Chicago jeune na catalogue. Sikoyo etiaki bato na confusion, sikoyo bato na confusion, bato ndobule nini. Oh, vie na nga Julie de Londres, mpesa bambote mpasi ozali ba 2 minutes sinon mpo banda makambo liboso na biso bango bilele. Ondima bango, ondima bango mpe, ondima ba Igor 2 minutes, ondima ba José de Londres kaka facilement bo. Bango kota bilamba. Bokota art dramatique. Kote na baza na bango, nga côté ya beauté, na ba côté ya beauté wana, côté na batouchaka te, côté ya beauté vraiment. Okoma na oloba nga na bimela sikoyo esala confusion. Soko motuna oh. Viens dans de Londres atuni, oh petit Chicago, oh oh muta abenganga, oh muta V12 et puis on affronter biso parce que e mona ba bité vie ngala ya catalogue ya beauté physique, parce que bon na na bato no ba eh Chicago na catalogue Chicago, parce que catalogue ya bilamba nde no ba parmi 5 premiers ya mboko ya babo. Nakozala na ngai, nakozala na ngai, me nabetela yango tolo te. Papa na yako bima mpe ezali ndeni producteur ntango apesi ngai nasala film wana, na joue na caleçon to nasali film wana boye, nasalaki yango bien. Ezalaki na première film nazalaki, nasalaki yango tika nasala mpo kaka nga Chicago mpo na marqué époque na nga. Première film ntango babenga nasala, ezalaka film pasteur azwi sida. Nakenda bo najoué deux tableaux ya Top Vision. Najoué deux, najoué deux tableaux boye. Nde nake Top Vision abi na nga yaka cachet, bapesa nga lokuta mabe te. Papa oto abakiselaki nga mbongo, nasengi ngai te, abakiseli nga mbongo. Abi ah, zwa omela bière. Nazwa deux tableaux, alonga zwa omela bière. Abi na nga nde nake suyaka, pesanga numéro na yo. Atuni nga, abi naza na film moko boye, ngai na joué Jésus de Londres. Soki me nanga joué Jésus de Londres, mais quand Jésus de Londres na poto, yo okozwe film ngai papa ya ndenge nini? Aexpliquer nga mi eza na tableau moko, faut tikela nga na caleçon. Nayese papa na osala, nazalaki nabika papa na kosala ocomprendre ngai yango na bana sepela na bozwa baninga mpo moi e bavie na so Jésus de Londres bake bapoto banini, bakei batikeli biso terrain, topota na biso na biso. Omoi yango na baka neti biso oyo toya boye, soki moto aya na nsima Chicago akanga so bachicago mbeli yeba mpe oyebana te, ayeba te pourquoi il faut apesa nga, atiela nga, afula nga nakende mpo ye aremplace nga. Nde bavie na nga José de Londres akenda boye, namoni baanse bakei, baladichesse banani bakeki ye na bango boye, esala nga bien mpo biso toya nde biso toye. So moko bazalaki nga ezali miso kaka bango na bango, ocomprendre. Nde ntango na joué film wana, na joué na tika na caleçon no vie ntango ayokende boye, na joué mwana ya mama Kalunga. Ntango film ene okende boye, titre wana ezali Ma fille ma rivale. Bato baoyeba na internet mpe ezali babisala na deux titres ya mwana to mbanda mosusu atia Ma fille ma rivale. Film ntango okende na poto ebeti, ntango ebeti Yves vie na nga Top Vision, Yves azongi lisusu, ayobenga nga ajoue senga suna bebakata bagabriel ayotia nga nazalaki semi principal chic choc chec. Ntango najoue chic choc chec, nzela nange efungwami. Mama papa Edo Kaungu ayomona nga, mon papa Edo Kaungu, biso mbote mpasi ozali. Ntango Edo Kaungu ayomona ngai, bina ngai faut kutana na chek bana osala bafilm epa na ngai, nayebi na ngai chek epe te. Ayokutanisa ngai jour nayaka mpe mpona tourne ene yeka papa Edo apenga film na joie film oyo na joie mbala mélodie nazali mbanda dadi dikambala ezalaka faux messie, faux messie bui ezalaka faux messie. Ntango na joue faux messie ebeti na poto, avant na tourne bato mosusu bazalaki wana ntanga na ye na nga sika, ah bino ye na bakisi na bino, nazali motema kaka nde nasalaka nabi nga sika na kisi te, nabi nga eza but na nga. Nga na na famille pauvre, nga eza but na ngai, il faut nakóma nango ntina suka, il faut natala misusu nakende yango ntina suka. Ata baofinga nga, nazali na nga humble. Soki otuni bato nyonso ya monde ya théâtre, moto arese koleka nga te. Moto nga tofinga mama na yo boye baka merci tobi na osolisa o mpo nayebi eloko nga na oluka naye monde ya art, naye monde ya art te mpo enaluka bapolémique, naye monde ya art te mpo na poto kaka basusu nde bakoma oyela kaka mpo basi ya poto balinga ye, batindele babilamba bambongo. Non, soki oyo alingi ayedenga, akoyedenga na vie normale. Nde bamosusu baoya lelo, ngai nayaki bapassion ngai. Soki théâtre eza te, nani eloko osala te, ocomprendre ngai? Soki théâtre na eloko osala te, nakoluka nasala nasala ligablo moko boye, nanda koteka, ocomprendre? Mpo nde naza boye, navandaka non chez les parents, comprendre? Navanda non chez les parents. Sikoyo ngai nde naye na but na ngai, naye na but na ngai, nakóma ndenge bato bazalaka déjà, comprendre? Tokosala makambo na loyenge te. Nde namona bakse mosusu asala loyenge ye na monde ya art, nanu kutu ayebani grave te, mais ala rankine ata na 20 personnes na monde ya art eboso so batie bojour na mutu kinga nese esimba. Yango wana namoni Chicago, namoni ke yo osenga intérim epa ba la duchesse, epa ba José de Londres, mais comme soki oloba lokola bango batikeli bino, mais José de Londres ti lelo azojoue te, la duchesse awuti poto aye azojoue, donc seke kojoue na bango baza koapparaître te. Non, eya mpo na bongo te. Napesaki exemple ndenge nini nabi na batiki te. Non non, batiki na bango te, eya bitumba, topotana ti topotana. Alinga koloba nde boye mpona batiki te. Omoi lokola Werrason apesaka mwana ne Fabregas mapamboli, mais Werrason ti lelo azodefendre ezenga luketo, azobunda na zigida. Sikoyo eza mpe ndenge moko mpe bala duchesse ti lelo boobunda kaka na bango, boopotana. Bon, topotana na bango ti eh? Neti Jeannette akonga na France alobaka Chicago faut tobeta bango nzoto na nzoto. Tala, omoni monde ya art, eh? Monde ya art nde eza boye, il faut ozalaka toujours humble. Omoni ngai na Chicago na coin na ngai, omoni ngai eza na bato baartiste mosusu boye ndenge najoua na bacaleçon, baclade de chambre, artiste mosusu aoboya po ajoue akoka te. Mais ngai Chicago naza polyvalent. Ngai nde naza boye, nalobaka film ya porno na osala, nakosala, nalobaka yango. So batie bapake mbongo na bango, batie boye, naosala. Non, ça Sikoyo nga natangelo question mo euti awa, euti epa Shakira Gucci na fe nanga Flora Pambani. Babi ndongo jouaka wana, ndongo jouaka wana, osali barole ebele ya bacaleçon, oteki bana poto, bamoni vraiment ndongo olobaki wana ke la garçon ya catalogue. Mais phénomène mo ekoti lelo oyo, bazojuge bino babogare ya théâtre, bazojuge bino soi-disant boza bapédé na vie na bino oyo boza komene en dehors ya théâtre, bokoti na monde oyo eza ya kipédophile. Eza vrai ou c'est faux? Non, nakoloba nini, moto aza na vie ne, aza na genre na ye, comprendre. Ngai vraiment Chicago, bato bayebi ngai, ngai naza na genre na nga. Nga vraiment naza na genre na nga, naa na lifan na ngai. So moto aza na vie, omoni ngai. Bor esala, bor ezosala. Esala papa, esalaka, esalaka preuve ane esalaka. Bao bayebi, baomonaka esalaka. Nakoloba te, esalaka mpona na mwana lifan na ngai, okompa. Omoni eloko mosusu eza ndeni, moto mosusu aye na monde ya art, alingi akoma lokola neti bakingani, bakosi na bango ye mpo bakosaka, bakosaka neti nga Chicago, neti nga Chicago mpe nde naza boye, nabo nazwa baattaque. Soki obosala yango, osala yango yo moko, efi ya mutu, comprendre. Bao basala yango mpe na nde na bango mpe nazwa baattaque mpe mosusu badérange oyo te. Mo natali nga abi non, nga Chicago naa nanu famille na nga, na famille ebele, mama na famille ebele, na papa ayamba bakoko na nga nanu, ayamba yamba nao bango. Omwa te, tala nano na jeune boye, na lifanto na nga 11 ans ke 12 ans, nga mono nabokolaki, natangisaka ye. Eza awa te quand même wana nakoloba te non ou na nga. Mpo na nga, pour moi, nayebi bato poto, bavie na nga poto, bamare na nga poto, bapeti na nga poto. Pour moi Chicago nasalaka yango te, non kande nalobi. Mais eza na bato oyo basalaka, basala na kondane te. Bao basalaka na moto, moto aza na vie na ye. Nzambe kaka na banzambe nde moto ajuge biso, ocomprendre. Oyo eza Chicago, tuna Chicago baquestion na ye, omona. Chicago, merci beaucoup pour comprendre vraiment eza ambiance na émission na biso vraiment, boyebi kaka Paradis des Stars. Mais Chicago, oyebi ke oapparaîtraka trop, bato baoloba, bato baoloba si comme Chicago abonga déjà, Chicago bamituka, Chicago alalaka na flat, donc babi spit, donc gt yango ezosala baspe oyo. Est ce que apparition ono osalaka bongo, ndongo osalaka bato baomona o bongo, eza ma Chicago yango ube Chicago yango eza nango ya ye ye te? Chicago yango kati moko boye ebatama na nsima. Bon, napesi na mbote pa Lolita Mulosa aye na Australia, Lolita Mulosa na Australia. Ndako na bino ezalaka wapi? Ndako na bino, ndako ya bachicago ezalaka na wapi? Chicago yango alalaka wapi? Abotama na wapi? Mpo kolala kutu ya lelo, abotama na wapi Chicago yango, ndako na bango vraiment? Bon, Chicago boyinga Chicago koya, me nakoloba eloko mosusu, ngai nabombaka te mpo lobi ntango Nzambe osala efeza témoignage nanga. Chicago nde aza, navanda na piscine, bao bayebi te. Ngai na famille pauvre, navanda na place. Kota ndako manzanza wana, soki booking, soki nini? Ouais, ngai vana navandaka wana ti lelo, navandaka wana na Chicago, navanda na ndako ya manzanza wana. Vraiment nde naza boye, so ntokota na okota, nakoti, bamoni ngai na koti wana nano chez les parents. Tosala télé réalité kala mingi te. Pas de problème. So bolingi après émission, mona après émission so tosisi, toki bomona ngene na okota na nde ya mabe te, na nde ya mabe te, mpo eza na bato mosusu akomi na succès na poto, bakomaka nini ke nga boye te, abosani mpesa auta, abosani mpe. Omoni nga nde moni na nde olata, nde na olata, navandaka kaka wana na ndako wana manzanza wana, naza wana ti lelo. Tovandaka plus de 5000 personnes, eza lupango ya leta bapesa biso. Mama naza mama na mama nde adaya, toza papa na bagrande sœur na ngai misusu bazaza na bango baplace na bango, me ngai naza na bapère wana na bapetit frère na bagrande sœur mosusu, toza na bango wana. Omoni yango loko nayebisa bato ke towangana te, towangana te. Omoni bakoba ngai Chicago nafutelaka boto te, mona aspect Chicago abimisaka te. Lobi ntango bato ya kodécouvrir yo, esopa yo, epanzana na banet, ah, azalaka ne lolendo apamba eloko te. Yango ngai sikoyo nazalaka lolendo te, naza na ngai na famille pauvre. Yana nakoloba, tala, omoi question tuni nga, bato atuna yango ebele na Facebook, bato atuna yango vraiment ebele. Naozelaka su Nzambe apambola. Mais ce que osala ndeni mpo se maintenir boye, basket ya bien, blouson ya bien, singlet ya bien, pantalon ya bien, montre ya kitoko, casquette, tout tout tout? Ah oui, Patrick Alcam eloko déjà bi, même Patrick Alcam na partir ya États-Unis, masala ngai atala mo Chicago, ozwa mwa 50 dollars, ozwa mwa 100 dollars. Tema na joa mingi na jeune garçon, tema na joa barole mo ya baswag, nakolinga te ke nazala toujours salité. Nabimaka, omoni bino mosusu ba banzambe, eza na motu mosusu bana famille ya mbongo, masa te nanga na spe mosusu ozala te. Mais mo bino mosusu Nzambe kaka asala, eza phénomène ya Nzambe. Mpo oyo oyebi mamo nyonso bathéâtre oyo vraiment boye, osala mpe théâtre boye, osali théâtre bape 20 dollars, olobeli oto ozwi, basali o théâtre boye, osali osali théâtre, ozwi 10 dollars. Mais neti yo, neti yo sikoyo, Dorcas Echongo la patrona ana posa yeba. Film nini osalaka make bapesi yo mbongo na ata boye osepelaki te, me na sa motema moke yo yimiyimi na film nini obeti maliba osepeli te? Souvenir ya mabe na film moko osalaki, ozwa ba 20 euro, baescroka yo na film nini? Bon, nakoloba boye, nga Chicago, eh, ata Bela Epucha ayebi, eh, Bela Epucha ayebi na Ambo State Jasunda bayebi na Ayel Nito le patriarche. Oyebi eloko nini? Mbongo bapesa moi soki oza mposa mosala, kobetisama mabaku te. Omoi ntango nayaki monde ya art sika, ntango babina joue film, ntango na joue baprepe baprincipal na film yana, mbongo bapesa ngai nabi, oh, ezala nde boye. Ntango nazwaki deux tableau, bapesaki ngai mbongo moko boye. Ntango elle a joué deux tableaux na bandi sika, na joué deux tableaux apamba, bapesa nga 20 dollars. Na joué deux tableaux apamba, bapesa nga 20 dollars. E nakende boye, producteur, mon vieux Yves Lubamba, Top Vision, abakiseli nga 5 dollars na 3000 francs. Ok, ntango naosala film wana, na joué ba 10 tableaux, bayebisa nga sur 20 dollars. Nga te, nga bi, oh, quand même nini na bapesaki bata biso tokwa toyaki sika, toyebi nano eloko te, nini te, nini te. Mais namonaki conseil kaka baya kopesa ngai mpe bamaster na nga, bavie ya monde a bayi peti vie nanga su vie nanga dali dikambala mema te yanga vraiment ye mema ateya ngai, ayesanga bi na ngai: petit nanga Chicago, omoni nde monde o, premièrement nanu oza propre, deuxièmement oza beau, oza respect. Nga mpe naza so bavie na baye, napesa bango bakiti, nayebisa bango bakiti, nasala minene te oyo Chicago alinga koma place moko. Non, ayebisanga bi na nga na osambela Nzambe, okende liboso, okende liboso, okende liboso. Ayebisanga bino mo ndenge oye fo ozalaka tempo, mbongo nyonso bakopesa yo, petit wana na pusa na bayeba yo nano, abi mposa na bayeba yo lokuta mabe te. Nandaki su mbongo te, nakozala na film mo nasala mpe na joie, nazwa 100 franc te. Nasala mpe film, nazwa 100 franc te. Tanga kombo nango. Tanga kombo te. Mabe su producteur apesaki moto wana mbongo po apesa biso, mais moto wana abenga ngai nanga: Chicago, ya koede ngai. Naye koede, mais na joué 18 tableau. Film yango ekomai nango kaka yo acteur principal. Ayabi nanga: Chicago, yaka koede nga. Na joué 18 tableau, nazwi apenga kutu 1500 transport, nakei na ngai. Mais film ata na poto, film efula, nazwa moto akabela nga 100 euro kaka na film ngai. Bomoni, Nzambe azongiseli ngai, omona Nzambe azongiseli ngai. Héritier Okito ayebi na bamasa na poto mosusu. Chicago, natilo mwa basket neti Héritier Okito, moto atindelanga boro na lati oyo. Héritier Okito, bayebi oza bacollection ti. Héritier Okito. Héritier Okito atindi, ataliki, alobi: ah, Chicago, vraiment mpo lokuta mabe te, mpo nga moko boye naa na kini, nasalaka eloko te, nazwa mbongo wapi? Surtout koza no mpe na lopango ya batole, batole na batole na babooking, vraiment nga kuta ekamusinga. Bao bayebi balekaka wana mpe kote mai ya makele ezala. Biso todindaka so vena, todindaka bana poto oyeba Chicago so embula ya makasi edindaka yana. Bato mosusu mo todinda mai ti awa. Nabenga bango na baimo, nayesi botala eloko moko nazala ngo na vie na ngai. Soki ngai azala nini, mutu nyonso asolani na poto nde na baoloba boye, natie bango na batémoin, natikala koloba nga bayedanga bato bango moko. Nde ezalaka ke baartiste mosusu ezalaka soki osali ka relation, azwi numero na yo, pan okanga telefone. Sikoyo bayeba biso na makambo, bayeba biso makambo wana. Baartiste bazala na makambo wana mingi. Nga so olinga nasala eloko wana te. Ngai Chicago, ngai yeyo mpo atanga komba mutu te, nakobisa komba mutu. Nga mwasa poto alinga nga na boya, okamwa ngai bise non. Ngai bi pourquoi? Parce que nataki nazali na film oyo ya poto, tolingana ye na ye, mais ntango makambo esimbi te, azali na mobali na ye déjà parti ya poto, babebani na bango, conflit na ye nga akotisa ngai. Ntango babebani na bango, anga akotisa nga conflit na ye, tolingani na ye, eye koarrive moto ya mobali na ye, bazongani. Ayebisi nga: eh, Chicago, nazongani na mobali na nga no, tosilani. À partir wana okomomona ke Chicago, na kati oyo mpe te, basi ya poto balingaka bino. Bamosusu bazanga na bango bamikanda, bayaka te, ayaka ne te. Sikoyo bolingo yango, bosilana na ye, yo na ye bosali eloko te. Bolingo yango akotindelaka bamitakala na batelefone, ye mpe atindi mitakala yango wana, ekomaka bolingo. Pourquoi po otinda na mitakala? Po basi ya poto balingaka bongo, mibali ya poto mpe balingaka bongo. Mpo olobi ke mwasi ya poto ayebi so boza na bino te, supposons ayaki na ye te, bo bolingo yango ezayelaki wapi, Chicago? Tuna bango à partir, tuna bango batinda na mitakala. Ngai nakotinda ngai sati mitakala na ngai so bato bamoni yango, so di fami bamoni yango, baolanda nga. Nasala yango te, nga faut badécouvrir ngai vraiment. Chicago na ba, il faut badécouvrir ngai vraiment. Soki nasali eloko wana ko tala towana biso, ngai nalobaka ya Nzambe, Nzambe wana ndenge makambo nasalaka yango. Omoni nga Chicago, nazalaka toujours calme. Nga Chicago nde na boye ya nango mabe te. Moto akomela na ye, ngai nde Chicago nazalaka naturel. Yango mona ngai naza toujours humble. Namelaka bangi te, namela cigarette te, namelaka masanga te, à part mai na sucré. Vie ya boîte de nuit? Na mutu boîte nakotaka lokuta mabe te. So nakotaka, nakokota mpe boîte none même. Espace oyo toza awa, nakotaka mpe mosu naye boye, navandi na nga mpe mosu boye, namei na nga secret ti 2 nakotisa nga palais, namei na nga mai ti 2 nakoti palais. Omona eza moto ya moto aza na genre ya comportement na ye tema. Nayebi ke eloko biti oyo Chicago ayeli na monde a naye mpona bunda mpona famille ye, nayosala maseki te. Bon, bato lokola baluka boye, papa Chicago azalaka. Botala fille mo batosala bafille ya Paka Juma, bazwa na Paka Juma te. Wana place Chicago avandaka, bango bandako bandako bima na nga. Chicago navandaka wana, bao bafille bando bobeta na internet, bafille ya Paka Juma, place bazwa Paka Juma eza place Chicago avanda na famille na nga. Oza nsuka na diplomatie. Ve na biso Adolphe Dominguez, ntango alongaka pa Wera, azalaka mpe na idéologie oyo nabenge bango nyonso baye afi, azolela kaka mawa mawa mpo azwaka bafani. Ah, nadia na bafani ti, nazadela na bafani to nde amoni site na bino mpona kosala site yango, mpona kosala émission eza eya pamba te. Moi, site yango, mpona kosala émission, il faut oza deya star, so star te, oleka na site oyo te. Surtout Paradis des Stars. Taka oleka te, Paradis des Stars oleka te na site oyo. Totanga déjà, bozozwa ngai bainterview boye na parce que naza deya star, nayebani monde entier na banuméro ya téléphone na nga. Nayebi kutu te, nabi bapaye oyo eza monde so bianga alo naza na mboka bi oyo ezalaka mosu na okamwa nga bi e Nzambe ki star ya bien. Ocomprendre ki star ya bien vraiment. Kani nalobaka, il faut tozalaka zalaka kaka to baartiste, il faut tozala ya na film Makambo Show na joie, bato bakamwa na joie Makambo Show. Mekelaka bango, mekelaka bango mpe mwa bandambu ndambu. Ntango oloba najouaki na nini oyo ezalaki boye, ntango oloba najouaki na nini ezalaki, esalango lokola baakapela. Place oyo ojouaki, osali biso mwa rôle moko boye oyo esalaki econnecte yo na bato. Tokomi na deuxième album, place oyo ojouaki, osali biso eloko moko boye, oza connecté na bato. Ntango bato baotala bongo, esala bango plaisir, baoretrouve vraiment Chicago na bango balingaka. Toleka, sala bango mwa pot-pourri ya biloko na. Bato bayebi Makambo Show, bato bayebi Makambo Show, batalatala film Makambo Show, bayebi oyo Makambo Show. Mama Makambo, naza mwana Kalunga oyo papa bando beyanga mundele. Papa nga azalaka mundele. Na ndo jouer na film ya Zemi ya Modero, najouaki nini, najoua bando Modero, bando beyanga mundele. Najoua bafilm mo ebele, nasala nini, naomona nasala. Meka ata moko moko, ata mwa misato, ata mwa 4. Nayese mama quand même, mama Makambo aservi nga makoso na olia po me Makalunga azala monoko. Nga alobi tala mo to batie babrife olia boye, maloba nyonso tojouaka wana ezalaka maloba na biso. E tojoue siko nasi na bi te, nga fana bete eloko moko mama Makambo ajoue show, Makalunga aza show to mama Makambo atieli nga makoso nalia na nde banga bi. Ah, en tout cas bi, ah, mama, mama, mama Makambo oafe oleki bama nyonso ya mokili. Mama nanga Kalunga ayebaka eloko te, abetaka toloka, ayebi kolamba leki ba mama so alekisaka munga na biloko. Yo vraiment oza fin, mama makoso vraiment manga atikala olambela nga jamais makoso oyo, parce que babisa bilo moko boye esfa mama, esfa mama Kalunga. To mama Kalunga ayeba teke na otourne kuna, mama na mama te basita pesi. Ntango mama Kalunga balakisi image epa shege abi yo mwana Chicago obetiki nde meli boye abi osikoyo. Ntango ayozwa sikoyo mama Makambo abi longola makambo oyo to olanda mwana nga mipende lembo nzee mama na nga na mboka. Omona najeje bafilm ebele, epe mosu nazwaka bafilm ebele. Mais sikoyo koyoka koloba boye, ngai ezosala ngai ma plaisir. 17 ans na yo, ozwi formation epai ya président no V12, mais balobaka na Kongo na biso tocultive motema mabe. Omona ma papa boti oyo azofutela minerval, malingi te ozwa na ntiki. Est ce que papa na yo V12 lelo azosupporte succès oyo mwana na ye azosala, azosepela nango, ou bien quelque part mwa ntima nde bakoma oloba? Ndenge aloba ayele nini to le patriarche na mon vieux, oh, mon vieux na napesa bambote place ozali, vieux na ngai Grevi Futila, bambote place ozali. Alain Diango, le roi de Chicago, bambote place ozali. Omona oyo moni lelo nasepela na président nga V12 na bana olongo na groupe ya V12 te. Ngai si boyokaki na longo, nazonga awa na ba V12, moto alongoli nga. Atikelaka osala banzonzingo kaka facilement boye. Oui, eloko mosusu ntango na bandi nzonzi, tala eloko nasepela na V12, jour papa edo abi na ngai ekina na Chicago ojoue mercredi, est ce que naye mardi na répétition, to répété président bi non, batableau Chicago, il faut Chicago tourner en mercredi. Donc maman assiste na président nga mercredi na tournage ya papa Edo Kaungu. V12 abi ah, ça va, tolongola Chicago kasi nini wana, totya ye jour mosusu. Esalaka nga bien, président ni alinga longola jour horaire. Président commence na okende nzonzi, papa de alongo bolongola Chicago, atourne jour mosusu, akende nzonzi. Mais na baleader ata oh, groupe na nga, groupe na ngai, yo Chicago oki osala nzonzi libanda oyo nini te, alonga nano d'abord groupe na ye avant okende kuna. Omona eh, mais ce que président nga V12 azala vraiment ke jour ya tournage alongoli nga vraiment tournage te, alongwa boye ke no tourner soit sisi mpe naye na tourner na ngai. Moi pourcentage ekotaka na groupe ou comment? Te, mais lota mabe te. V12 lia mbongo na oa, soki olingi okabela ye yo moko. Eh, eh, mon vieux Janon Mvuba, eh, GM, GM Janon Mvuba, eh, taka vieux na nga atindi nga elamba, eh, Top Vision oyo atindi nga bilamba. Au moins ba vieux ba soutenir nga bango wana ba Janon Mvuba. Au moins eloko mosusu eza wana. V12 vraiment alia mbongo. Soki olingi okanisa ye kaka, aza yo moko. Alobaka te ke o boye, o boye, o boye. Non, alobaka eloko wana te. Merci beaucoup. Bo comprendre vraiment que ndenge lisolo na biso ezopusana na Chicago. Umberto Dani Fayulu, hein? Umberto Dani Fayulu et pourquoi pas Lorette Tibwa babi mwana boss, aza bongo boss. Lorette Tibwabwa mwana boss na kati ya Switzerland. Babi mana tuna. Toyambaki Arachou awa. Alobaki mpona basi ya poto, alobi mpona mibali ya poto. Parlons de mibali ya poto, de basi ya poto. Ndongo outa koloba oyo ayo bodivorsa, malgré aya te bodivorsa. Ariasho bato alobaki na ye bien. Bandeko na nga, biso oyambaki ye na site oyo, mais basite mosusu tokotanga nkombo te. Bokomozwa mwana bato ya mwasi, bokomotia na ndenge ya mabe. Parlons ya bahistoire wana, mwa makambo ya basi ya poto, mibali ya poto, bamakambo oyo ezotia biso na baconfusion, toyebi te. Mpo na ndeko na biso ya Rashu, yo okoloba nini mpo na bongo? Okobandela esa confusion na ndenge nini? Nayeba. Mibali ya poto baza kotomboka mpo na basi na bango bozozwa awa. Basi ya poto mpe baza kotomboka mpo na mibali na bango bazozwa basi awa. Omete réponse déjà wana, opesi réponse déjà, opesi na mwana. So bino nde batomboki nango, bino nde baluki makambo yango, bato ya art dramatique na bamusicien. Te, nga nalobaka, nga so via mwasi ya motu na olinga te. Vie na nga Top Yves Lubamba, Top Vision, eloko ateya nga. Nga so mwasi ya motu na pota tolingi, nga na olinga te. Tika ngai na bon, nga lota mabe te, nalingaka rando te. Tika nga vraiment. Aristote Kitambala ayebi, Lux Pereira ayebi, eh, na Glodi Kitambala bayebi. Omoi nde ezala na nga Chicago. So ya mwasi ya bato, tikala na yo, tikala na yo vraiment, tikala na yo, tikala na yo, tikala. Kolinga ngai te, pardon, mpona azwa na mabe na bato te. Eh, nga nde naosa chemin na nga na fillette na nga, naosa chemin na nga na famille na ngai ya monene, famille monene. Lelo okokotianga conflit moko boye Chicago na poto, baotele te mpo nga nde bana bato ya poto nde bafuli nga Chicago. Moni nga Chicago vraiment na joa na kini, nayebana na nga mwa bato moko. Moi nga Chicago so lelo nayebani, eza bato ya poto moto bafuli nga. Oyebi lelo tonton Cyril oyo ata Bufatu, tonton Cyril oyo aza lipasa ya Jean Thibo Chibwabwa, molongani na ye Tabu Fatu. Babi mana tunu question moko: lelo oyo banani vraiment oyo omona lelo baconvaincre yo na monde oyo eza ya art dramatique, oyo oyebi maki non, nga nde na boye se na otala vraiment na obanga le misu Modero, se na otala boye na obanga le misu José de Londres, banani oyo vraiment baconvaincre yo na monde oyo art dramatique? Bon, mpo na nga, bango nyonso, eh, bango nyonso baconvaincre ngai. Nabangaka motu te, mpo artiste abangaka rôle te, abangaka motu te. Na opesa motu respect, bavie na nga bamodero, badalidi kambala, bayebaka te tojoua na bango, napesaka bango valeur, respect te, mpo baya bamikolo. Mais kobanga, ah, eza trop di. Nabanga motu te, mpo so batie biso scène na ojoue. Bo nani oyo olulaka vraiment na palin, obanda kotala, bololaka okóma lokwa ye? Bon, l'autre wana otanga beti na vie nanga masasi kabamba. Ntango na banda otala théâtre, no théâtre mwana nosala ya fololo, azalaki zengi iyeye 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 fololo fololo nyabeto ipoyo pipoyo pipoyo iyeye pipoyo pipoyo iyeye. Eloko alanda obeta ala evie na ngai masasi kabamba, esepelisaka nga, nde epesaka nga mposa akota monde ya art te. Nakota monde ya art, mais sikoyo ntango nakomi na monde ya art yango, sikoyo nakoba nde nini? Alongwaka idéologie na nga, alongwa, apesa nga mposa kokota monde ya art na eloko asala. Mais nga vraiment idéologie na nga na ndenge mabe te. Soki kosepela na acteur oyo ajouaka na ndenge eza nusu boye, mon président V12 na basi vraiment ebakata. Mais bango nyonso bajouaka bien, bango nyonso bajouaka bien, bajouaka bien, napesa bango nyonso respect. Mais mon président V12, président soki ojoue, akotanga bilo mo boye, nga moko Chicago. Ah, mon papa, papa, nafutako kaka bolamu mpo na mbongo apesa V12 te. Chicago, bo na génération na bino, banani oyo appréciaka na génération na yo oyo bobandi? Banani oyo appréciaka? Na génération na biso, bango nyonso. Na génération na biso, bango nyonso tu, bango nyonso bato bajouaka bien. Nasepela motu nyonso ajouaka bien na génération na biso. Soki nalobi oyo motu kingani, bango nyonso bayina nga. Soki motu kingani, bayina bango nyonso bajouaka bien. Mpe bino basola na bato, nga na sans rancune. Motu nyonso osali ni mission na sans nga, so oluka nga rancune, omona nga naoya oluka nosengo pardon. Merci beaucoup, vraiment, vous comprendre ma émission na biso tokomo chité vraiment le temps à Chicago aloba mot de la fin. Là, j'en profite déjà pour faire big dédicace à celui que j'appelle Soleil Nganziama ya maman Jeannette Lomboto, agence Assir, ainsi que à mon vieux Flora Pambane et pourquoi pas à Blaise Mavimpi et mes Boubebou Saki Aloso. Chicago, moi liloba pona bandeko bazolanda le temps pour moi na des annoncer émission nanga numéro de contact na yo ma contact nyonso sur Facebook, WhatsApp nyonso pona bandeko nyonso balingako balingi bazwa Chicago. Ouais, artiste à RDC non na pena ba mot passe aux ali. Ayala nito le patriarche un peu ba mot passe aux ali. Maman Lili Luba qui n'a pas ba mot place aux ali. Et nana ke non non pesa mbanga sima pesa ngo bosa na mama mususu. Bon Chicago so ngo mo zonga na Facebook na koma Chicago Koyame. Moi tozo moi ndambu place classe otango to C H I côté ya C 4 il faut tia K côté ya 4 il faut tia K na koma Chicago Koyame. Na WhatsApp numéro na ngeza plus 243 89 72 27 349 plus 243 72 27 349 wana numéro nanga so eza ya nga nga mno ya mbayo so ngobe nga to solola nga na ngi mo conseil conseil ça la bien na conseil vraiment ça la nga na posa conseil na la posa na koma na pesa on na comité ba vie na so ba koma likolo makasi nga nga koma wana bo bien ka pona bo conseil nga ka Chicago mo ndo sala boy kinde boy puis au moins ndo sala boy kinde boy Chicago mo sala kinde boy kinde boy kinde boy sala bien. Yves Bonzeni Mambasa na pe ba mote place aux ali Yves Bonzeni Mambasa, papa Eddy Bonzeni, papa Eddy Bonzeni, na pe ba mbote place aux ali, na bosanité ayele nito le patriarche mon vieux oyo azara Chicago zwata 100 euros, ça la nga bien na pe sa mbote place aux ali, Patrick L, Patrick MK, na pe sa mbote place aux ali, héritier Kitoko, héritier Okito, na pe sa mbote na mbesi sunani. La bosse, Longola pe chapeau, ça la bango plaisir. Ko baba Willy Kalume ba grand SN Tilulu ban câble Papi Pingulu, ça la bango vraiment plaisir. Ba mona Chicago. Ouais, oyo za look look ya mikolo ya, oyo Chicago, oyo la look ya mikolo yo, ba Chicago koya mais oyo look ya mikolo yango vraiment, ya biso famille na nso balinga nga na poto, nga na posa na bino Jeannette ya Konga, ba bi Jeannette ya Konga, conseil opesa ka papa, continue ko pesa bon pesa nga. Na pesa ba bébé na nso misa na pe ba mbote place bazali, so mbote papa na nga Jean Tibwabwa. Viens na nga papa na nga Jean Tibo Tibwabwa, mon papa. Soki bino kozala na ba papa te, nga papa na nga déjà wana. Soki yo yo ozala no papa leki, yo ozala papa leki, nga papa papa na nga papa yo no papa leki, bino mon papa. Mon papa mote pesa zali, ça peut na conseil apesa ngai. Ye vraiment ate ya ngai ne papa sa moi. Un conseil mon papa nga pesa. C'est le moi suka, eloko moi suka na comédie ACP là. Eloko suka to chité. Eloko moi suka ACP là. Ah, le mal c'est le na ça papa Tibo. Improvisé. Papa Tibo ACP là. Yango tango nazalaki na guitare, nazalaki na mboka, ndeko nanga nazalaki na mboka. Zanga loba non normal. Moi Chicago naza na talent. Ngai naza na talent. Chicago bon moi Chicago na kata mais ba talent c'est batama. Jou bo Chicago na jouer villageois mboka tie bo mona. La ke ah Titi Kadima ko déclarer te libanga no pe yango Titi Kadima. Yango papa je te baba. Tango Jean Tibwabwa tozalaki na village. Ye alongwaki Mbuzimani aye na Mbandaka. Tango ye na Mbandaka ngabi ah mwana oyo mwana ya mama zane ya oza mwana oyo vraiment azali mwana moko respect makasi. Mais lelo tango papa akei mikili moko babengaka poto putuvire. Papa tango akei poto abi oyo mwana ya mama zane te Tibwabwa. Oyo mwana papa koyame yoko yeyo. Akomi kokamwa papa tale za nango ya je vois je vais villageois alors je mets koko koko bien peu mais jouer te let fait ça la antique la va subir te mais je vois juste que moi qui rôle mon boy Chicago a jouer jeune mon boy jeune mon petit villageois on bête en propre. Ouais, Chicago. Merci beaucoup Chicago. Vraiment c'est Otikeli Chicago émission nyonso et ici la rara et pas Chicago. Pour moi déjà de faire un big dédicace à celui que j'appelle mon vieux Alain Moins de Bilbao et à Mireille Eleko moi et pourquoi pas mauvais japonais Okito, il s'habille toujours à Yohji Yamamoto. N'oubliez pas ban à Londres salon de coiffure Ezamoko Royaume Mave chez Blaise et Mavimpi Royaume Mave. Émission na biso Tika Dima ici nango Roda Molembi le vieux capital Luciala Lola na Lola. Lolita Mulosa. Lolita Molisa. Mulosa. Molosa, Lolita Molosa na lelo danger na lela Shakira Gucci na Canada na Roi Simba. Na Australie, boka na Australie. Niki Poutou maman la Meliette. Niki Puto bayemba mama na Meles, bambote place ozali. Tala kaka baba, moto acontribue mwa 1 franc, ye mema azalaka Chicago, zwa mwa 100 euro, natindeli yo, nasepeli mema makasi. Merci beaucoup, toleka, ciao ciao.